Awa bandeko, lisolo yango ebandi toujours. Tolanda na bandimbola et c'est reparti na kati ya Glive, na kati ya God's Love International Venture. Et voilà bandeko, lisolo moko ya kitoko, eza grave et toujours mpo na plaisir na yo. Tala masolo oyo kitoko Glive azopropose bino. Balobi lelo eza sirène de Mako, mwana mwasi, mwana mobali, sirène kaka. Ah, lisolo ebandi. Et voilà bandeko, na lisolo yango toza na lopango mokolo wana. Tolanda e bandeko, lopango ya banani o mokolo yango. Landa na ngambo kuna, mwana mwasi akosala mosala, aza kokombola bopeto ntina mire. Na ngambo oyo awa tomona mama atiaka sani na moto. Et voilà lisolo yango, tolanda. Il y avait deux familles na ngambo, famille moko na ngambo mpe famille mosusu. Ah, sûrement bauti bilanga, mpo namoni likwangola, namoni mpe kitunga na moto. Libota oyo toza na ebube na mama na ye. Tala mwana mwasi oyo akendaki kosunga mama na ye na bilanga. Ah, namoni zonga mai namela, nayoki mposa mai. Mokolo molai, mosala ya pasi wana, bazongi na ndako. Mama ye, ah ah, nini yango? Mai eza te. Ah ah, ça va. Na kati papa moto asalelaki yango. Eh, kobanga te, nakende koluka natoka mai. Te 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 te, yaka yaka. Bon, nakende nano na mama Dugo awa te, apesa biso ta mwa mai, eh. Nsima nde yo kokende bale, okende kotoka na yo. Bon, ça va, ok, d'accord mama, nakoluka kasi moye nakende avant. Bazoluka mai ya komela mpe eza te. Ebube atiki mama na ye akende koluka mai. Awa na lopango oyo nalobi toza na deux familles. Awa na ngambo oyo tomona mpe Nkiru akosala mosala ye wana, tomoni bopeto eleka. Ah, mwana na ngai, mbote, eh, mbote mama. Eh, pardon, lukela biso te mwa mai moke, eh, toti bilanga, alors tokota na ndako mpe mai eza nango te. Ah ah, ça va, likambo te, pesa natokela yo. Eh, merci mwana ngai. Voilà, toyebi batata mibale baza batata ya bandako mibale, babala mpe basi, basi mpe babota. Voilà, toloba ake na ndako oyo ya bandeko. Ah, nani yango azoluka mai sikoyo ozotokela wana? E, mama na ye bube moto alobi natokele mai. Eh, aza wapi? Asengi wa mai kiruka yengo ebandi ndenge nini boye ko? Eh, ebandi ndenge nini? Yo mbala moko balobika mai, yo mpoki kotoka mai. Eh, bandeko, toyebaki te. Asiliki, asopi mai. Mpo na nini opesa bango mai mbano? O mama ebo mabe mabe nini basali o? Nzoka mama na biso atali nyonso moko, azoya na kanda, aye na bidon ya pamba. Noya noya, siko nani apesi yo vraiment courage, hein? Otinda mwana ngai Kiroki etokelo mai. Eh, tala Adugo, bon, ça va, nasengaki eka mai mpo biso toza mai te na ndako tomela, touti na bilanga, tolembi mpe toyebi na ndako boye, nzoka nde mai nyonso esilaki nango. Tala, eh, bon, yango nabaki na mwana nga pema, akokende na ebale ata nsima. Oh, yo biloko babengaka yo te loye. Nalobi pardon, kutumbulanga te, kolukela nga bangambo te na mokolo ya lelo. Pardon, nalamuki na nga bien lelo, nalamuki bien, olingi obebisela nga mokolo. Zala mosika, pardon, ya famille na ngai. Eh, tika biso na kimia. Eh, nalobi, eh, tolingi biso makambo te. Ndoki, eh, ya solo wana. Eh, Adugo, obenge ngai ndoki, ebongo sikoyo naloba nini? Oza ndoki ko noye. Ah. Okanisi moto ayebi te ndenge obwakelelakele mabe na mobali na yo? Mobali na yo abwa abala basi mosusu te, si batango nyonso obotela ye mwana mosusu te, akangamelaka yo. Ah, Adugo, osali nga boye, kende, mai eza te. Ah ah, tia kindoki na yo kaka awa, mpo kaka Nzambe nga mpe ayokeli yo mawa, apesi yo kaka mwana wana moko. Yo mpe mbala suka bandelaka makambo osali mbanu. E soki bakanda kala, bandeko, toyebaka te. Likolo ya mai ya komela. Bandeko, tala mongongo emati, bambwakela, yoka mafinga, azonga boye na mai na miso. Ah mama, mais nazali na cuisine, nayoki mingongo bozoganga. Sikoyo ezolela mpo ya nini? Est-ce aboyi kopesa nde mai? Ah, sikoponi ya dugu abengi nga ndoki. Ndoki mpo na nini? Nayebi na nga te nini yango nasala ya dugo. Tala ndenge afingi ngai. Ah, nazotelemela ye, akolobela nga mpo nini nazobengo ndoki. Ebube koluka makambo te, mwana, yaka, yaka, tika ye. Ah, epesi mwana kanda. Likambo te mama, kobanga te, ça va, nake kolukela mai. Zala prudente, mwana na ngai. Ah. Bandeko, toyebaki te, nzoka nde ngambo oyo na ngambo wana eza likambo moko kaka epesaka kanda. Likambo yango nini toyebi te, ekotisa matata. Biso toye na nsima, toye na retard. A bandeko, lisolo ebandi malembe malembe ti tokokoma nani asalaka mabe na moninga mpo lelo bakanda etikala. Ebubaki ekoluka mai, akoma na ebale boye, une sirène. Mwana mwasi, yo bosani ke lelo epekisami nde batokaka mai na batango ya boye? Oyebi yango te na ebale oyo? Nayebi na ngai, kasi naza su na choix te. Oyebi, hein? Otie vino na risque, Nabondeli yo kasi, pardon, kosala ngai mabe te, pardon. Nabondeli yo. Sikoyo omoni tantine, mwasi atateleki na ngai, aza motema mabe, apimeli biso mai. Mamaki kosenga ya boyi, kutu afingifingi mama na ngai, abengi ye na bakombo moko ya pasi. Pardon, yango wana nakoki kaka koya awa, naya awa na ebale, natoka mai bongo mama na ngai amela. Pardon, kosala ngai mabe te, nabondeli yo, eh? Pardon, nabondeli yo, pardon. Ezalaka olobi mpenza malamu. Likolo ya courage na yo, ngai nakosala mabe te. Merci. Kasi est-ce nakoki kotoka siko mai? Kende na kimia mpe toka mai na yo nyonso, pesa mama. Merci, merci. Oyebi likama ezalaka soki oke na batango okotoka mai, okoki kokende libela, mpo sirène ya mai azalaka. Ebube akei, abondeli ye, bien que mobeko ezalaka, mais likolo na ye bazwi mobeko, batie mopanzi. Ndenge nini kaka ye nde esengeli na basirène bayokela? Nsima kotoka mai, asepeli. Ah. Voilà, na mboka oyo bacroyance ezali oyo ezalaka likolo ya bamai na bango. Baza na badéesse, bapuissance oyo babatelaka mai. Voilà l'histoire. Ah. Na mboka yango masolo eza ebele. Awa tata ke chasse. Ah, papa na ngai, oh, oke na chasse? Nakei chasse. Atika banzambe bapesa yo mpenza nyama ebwele mpenza monene, mpe yo mpe ozwa faveur ya banzambe. Lelo eza mokolo na yo. Likambo te papa, nako luka naya mpe na ndako na yo, napesa yo masanga mbila oyo nabombeli yo. Ok, nakanisi ntango okoya, yelanga mpenza bidon kisangala etonda, comme ça nalia mosuni na ngai na masanga mbila. Bandeko, tala relation ya bana mboka, basakanaka na barelation te. Yo okendaka chasse, yaka na ebwele, akabaka mpe ye mpe akabaka mafuta na ye to mpe masanga mbila. Adugo, mobali na ngai, nazoyeba na ngai te qu'est-ce qui se passe. Oyebi ke naleki kaka na nzela ya bilanga ya ndeko na ngai oyo kuna na famille na ye, ndenge nini nyonso ezobota bien. Oh, mais na ngambo na biso, bilanga na biso na milona ya kokonda. Ozobosana ntango nalobelaki yo keno? Mwasi na ye Noe aloki biso, oboyaki koyokela ngai. Sikoyo yo moko moni na miso, eh? Tala sikoyo. Nzoka nde bazobeta lisolo ya ngambo mosusu kuna, biloko nyonso ezosimba, basango ya bien kaka kuna. Ah, oncle, tata leki, bonjour. Tantine, bonjour. Ebube akobenge tata leki, ye na mwasi bavandi. Yoka mwasi ndoki, ofingi ye. Oh, oyebi te kino ye mwana moke oyo ake koteka biloko oyo papa na ye azochasse, banyama nyonso papa na ye azwi, ye ateki, esimbi. Nazokamwa mwana oyo Ebube, ntango ateki azongi avant. Mais mwana biso, ah, banda akendaki wenze na bilanga na biso, tobuki milona, topesa ye. Mwana banda kei azoya te. Eh, mwana bango Kiru aye, aya boye, biloko nyonso abimaki nango ezongi pamba, ezongi kaka bongo. Nani yango akosomba? Eh, omoni sikoyo aloki na Nkiru. What happened? Makambo esalami, papa, nateki na nga te. Oteki te mpo ani? Nazokoka na nga te, nazoyeba te. Ei, nalobelaki yo te. Tala ekwe, tala kaka mwa mbala mokie kaka oyo topesi, akende koteka, akei mpe azongi, etekami te. Ei, noye, imagine nano masolo yango, eh. Tala zoba mobali oyo mpenza, akanisi ye aza mobali, alinga nga mpe asepe na nga mpe. Awa masolo ya bajeune fille na mboka ndenge moko bafandelaka masolo ayo. Jo wana alingi ngai, masolo ya bolingo oyo esimbaka na oyo esimbaka te. Tala nga kutuko nga na mboka oyo ko na babote na nga, nakoki komikaba na ye te. E, sikoyo ye nani? E, aya kotianga mpe litoyi oyo no asepe na ngai. Ah, ah, azobanga te. Na ngambo Ebube azoleka. Ebube, Ebube, yakao, nalobi zonga awa, zonga yo Ebube. Eh, yo otosaka te, eh? Teti, ah bon, yo ozobanga bayaya te? Donc biso bayaya tofanda, opesi biso te mbote te. Eh, fukama wana yo, balobi nini? Fukama yo bule teti, fukama. Baza konyokola ye kaka mpo na nini? Azalaka mayele, balingaka ye, bandimaka ye. Sikoyo bayaya balobi biso tondimama te mpo na nini? Mpo na likolo na yo. Ah, babeta fimbo, akimi. Mokolo yango mokonzi ayambi bapaka. Bino boyoka, souci na ngai eza ke nalingi mbula oyo to organiser journée ya bapêcheur ya malamu mpe ya makasi. Mokonzi, toyebi bapêcheur nyonso babongami mpo bayebi ke fête ya mbula oyo ekozala ya malembe te. Mokonzi, lokola onowu ya mboka ya Umwaku, nakoki kaka koassurer yo ke préparation ya malamu tobongisi yango déjà mpo na activité, mpo na kobongisa fête ya bapêcheur ya mbola oyo. Oyebi, na tradition bana basi bakobina na mokolo yango, babongami. Alors to informe bana mboka ete eloko nyonso bakosenga bango mpe bamona yango mokolo wana, mpe mpo tozala na fête ya malamu mbula oyo, tozala toujours bato tokose rappeler na tradition. Nzoka mboka oyo basepelaka fête ya bapêcheur, elika koloba ke na mboka baza na richesse, ebale na bango etondi bambisi, bapesaka banzambe na bango mpe bamerci na kosala cérémonie oyo. Wana baza kopesa sango: bana mboka, boyeba ete dans 3 semaines tokosala cérémonie mpo na milulu ya bapêcheur. Igwe alobi: bana mboka, bobongama, bobongama mpo na mokolo oyo ya fête ya mbisi mpe ya bapêcheur. Bapanzi sango mboka nyonso, babongama dans 3 semaines. Bandeko, mboka nini oyo? Eh, bayebi kotosa bapêcheur, basakanaka te na mokolo oyo bapesaka pêcheur lokumu. Bana mboka ya Umwaku, boyoka malamu, mokonzi alobi boye: awa tokozala na cérémonie, milulu mpo na bapêcheur. Feti oyo eza ete moto nyonso abongama. Igwe alobi bana basi babongama mpo na mabina mokolo wana, bapêcheur babongama mpo na compétition. Nalobi yo, oyo aza na matoi ya koyoka ayoka. Sango etamboli. Voilà, moto nyonso ayebi mokolo oyo babongamaka mpenza. Mama Tali alobi ei. Hey. Ei, ya ngai mwana kobeta masolo mpenza ya mabi na mokolo wana. Nkiru akobima mokolo wana, tala mama na nsima alobi: mwana ngai, yo nde okobeta bango na mabina. Oyebi bango bazalaka na motema moko boye, koyokelaka bato zuwa. Mwana ngai, nalingi obongama mpenza mpo na compétition ya danse. Tala, oyebi jour oyo ya bapêcheurs, yo nde okolakisa biso lokumu nyonso, mpe mboka mobimba yo mwaku bakotanga nkombo na biso. Eh, mama, papa, moto atelemela nga na mabina. Eh, baya na kamolango, naza liwanza na bomaka. Eh, tala, nga naza wako moto ashi bayaka kutu te. Oyebi soki elakisi nini? Elingi koloba keno bakopesa yo ba bourse, okende kotanga na niveau ya likolo. Esili te. Ntango biso mpe tozwa baparent na yo, toyebi ke mwana gagné, bapesi famille mobimba bilanga, bakosala 5 ans. Tala bilanga monene, 5 ans ekomi ya biso. Oyebi, eh? Soki tovandi 5 ans na mosala oyo, ei, bakobenga biso banani? Famille ya bamopawes. Tokokoma famille ya bato ya mbongo. Oyebi, eh? Biso tokobenga babanani? Papa na mama, bato ya mbongo. Oyebi, eh? Nyonso wana kaka mwana biso sala makasi, eh? Nde kaka bozokanisa. Bana basi bavandi, balobi boye: bon, baninga, lelo tosisi répétition na biso. Nalingi awa toza boye, tozwa sérieux na kati ya répétition, comme ça togagner compétition. Bon, naza mpenza choqué. Eza kaka moko na biso awa akogagner, akozala championne. Oyebi, ekosalama soki biso nyonso tondimi kotravailler, toyekoli mpe badanse mosusu ya sika. Boyeba malamu, soki moko na biso awa gagné na compétition, ye nde motu akokabula ndambo ndambo na baninga na ye na kati ya groupe. Tobosana te, eza bongo. Ok, toyokani, eh? Eh, toyokani. Bango balobi mokolo oyo balobi fête de pêcheur, bana basi mpe bakobina. Awa tobandi barépétition, oyo akogagner akata ndambu ndambu, baninga mpe basepela. Voilà événement oyo moto nyonso azobongama mpo na yango na mboka Umwaku. Papa ye, eh, mwana ngai, olobi nini? Bana basi ya mboka oyo balingi kaka bamikotisa na fête. Ngai nasala, ngai na posa okota te na fête yango ya danse. Ah, mwana ngai, tala, yo mpe faut kota, eh? Oyebi, soki ozwi occasion ya kokota na événement, ogagner, oyebi te ndenge nkombo na yo kozala. Oyebi, na fête oyo eleka, ezalaki il y a 5 ans. Na ntango wana ozalaka mokie, 12 ans pamba. Mais tala lelo sikoyo bakosala fête mbula oyo mpe yo okoli. C'est comme ça, lakisa bango, eh, mabina na yo, kitoko na yo. Ah, nazanga makasi te na kobina, nga azalaka moto ya koyemba mingi. Bon, nalingi oyeba boye: soki osali répétition, okokoma grave, eh? Mpe nayebi bakoyekolisa yo. Mama na yo abinaka, akolakisa yo ndenge mpe babinaka, eh? Oyebi, eh? Oyebi, ntango kaka obandi, oyekoli, oyekoli mpo okomi grave, eh? Mwana ngai, tala kaka, oza na baelema nyonso oyo. Soki obeti yango, eh, okogagner. Mwana ngai, kolemba te ko. E tata mpe kuna azobimisa poulain, azobimisa mpe mpunda na ye. Bana mboka, bana basi bake kosangana, balobi: biso tozobongama awa, moko na biso kaka akogagner, mosusu te, moko na biso kaka. Voilà, bato nyonso babosani te, bapesaka baprix na barécompense ebele na baye bagagnaka na kati ya concours ya mabina mpo na bana basi. Ekozala mpe concours ya bapêcheurs mpo na baye oyo nyonso balingi bacélébrer mokolo wana. Répétition eza ya gt, babandaka yango ntongo ti pokwa, bazoluka nani akobina mpe azwa coupe, babenga ye championne ya danse. Bazelaka mokolo yango ekoka, ekoyebana. Ah, totika bandeko, toloba na biso mingi te, mpo ata babomi nzoto, moko kaka nde moto akozwa lokumu mokolo yango. Bandeko, kamulangu. Baza na bato mpenza babeta yango danger. Et voilà l'histoire ya mboka oyo Umwaku. To découvrir mboka yango na ba tradition, to découvrir mboka yango na ba événement oyo esalaka bango. Ba jeune fille nyonso babongami, balobi mokolo yango ekoyebana. Bana basi ye, tala, oyebi naza na esengo makasi parce que tobimisi batala nyonso. Nga mpe nakoya, nakobima moto ya liboso mokolo yango. Moko na bino te, moko te awa akobeta yango bien koleka ngai. Ozomona luketo oyo, ozomona sumba mwela, soki bato bamoni yango babini, babini bango, me ngai soki nameki, tala, juge akojuge, akokata likambo. Jury ekozala, boloba mingi te. Bon, nalingi koloba boye, mbala nsima biso mo totala sikoyo oyo ya suka mpena, repetition ya suka ekoyebana awa, oyo mpenza kobeta grave koleka baninga. Oyebi ngai nde naza boye ko, nazoloba ko meilleure danseuse akobima kaka na groupe na biso, mosusu te. E biso tokosala moto mpe tokosala championne. Ah bandeko, on ne chaîne pas la victoire avant la guerre. Bien que eza malamu kozala na determination. Likambo nini bandeko, tozelaka mokolo yango ekoka, makelele ebele te. Ah, awa na nzela totala ebube mpo makambo yango etali jeune fille nyonso, seke ye mpe mbala liboso balingi bapropose ye akɔta na kati ya fete, azanga te na festival ya bapeshe wana ekoya nsima. Bandeko, to eza nanu awa, azotambola na bidon na ye na maboko, nsima kene ebale kotoka mai. Bango mpe bauti repetition, bazobeta masolo mosusu te, bakoma liboso boye croisema ebube loyembo nde azalaka nango makasi wana mpenza, likabo na ye koyemba mpenza eyela ye. Ebube, oyebi ozalaka na mongongo na yo ya kitoko vraiment. Bana basi mosusu bazoluka bazala badanseuse ya makasi. Oyebi koyemba koye kopesa rien, elingi oloba nini sikoyo? Tala ndeko na ngai, malamu yo yekola kobina ke koyemba. Tala, bato bafutaka na bango, bato bayembaka awa te, mingongo awa efutaka te, yeba yango. Conseil opesa yo, ozwi yo malamu, oboyi obwaki na yo mbano. Ebongo soki abona ye na makasi, yayeli loyembo ayembaka bien, mabina eyela ye te. Mboka oyo totala, bato nyonso bazobeta masolo, bana mibali mpe bazobongama, fete ya bapeshere ezoya. Bango nzoka nde bapeshere mpe ya mboka balobi, ah, oyo akoganye mbala oyo, oyebi ke mokonzi atie prix ya gt mbala oyo. Mbala oyo bato nyonso babongama, mpo oyo akozwa prix ya mbala oyo atiki peshe, achange vie. Yango tozobeta na calcul, oyo akoganye competition azala na moto ya motema, mpo soki aganye azala malamu, sino soki aza moto mabe tokosasa ye kaka na mboka oyo. Ebube bakote wana aza koleka. Mbote na bino bapapa. Mbote. Boni yo ebube, oza malamu? Ye mpe apesi mbote, aleki. Ah, natalaka mwana mwasi oyo, yoka commentaire, mwana malamu na mboka mpenza, mwana oyo akoli bien mpenza. Kata calcul ebele boye, likambo nini? Tika ye aleki ape pete mpo oyo obeta masolo na ye, vanda o. Bandeko, ebuba aleki, masolo ebandi, ake na ndako, tomoni ye na ntango moko akotanga. Mwana mobali akoti. Ah, Nandi, mbote na yo. Ah, mbote. Est ce que papa na bino azali? Papa azali, nabenga ye? Benga ye. Voilà, moto moko aye na ndako, sourire ebele na elongi. Papa, papa ye nani wana? Nandi, papa. Ah, nakati tout va bien? Tout va bien papa. Naye kaka juste kosomba nde nyama zamba. Est ce que oza na ebwele? Oh, esili nango. Ah, soki nayebaki yo. Ok, likambo te. Papa. Banzambe mpenza bapambola yo na mwana mwasi oyo mpenza akoka na yo. Ya solo wana, ya solo. Naza mpenza na likabo ya Nzambe. Pardon, benga ye comme ça napesa ye likabo naza nango. Ah, omemeli eloko moko. Ça c'est bien. Nabenga ye. Ebube. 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 Eh, bandeko mboka yango bayambaka bato bien. Mwana mobali aye na ebwele, abombi ekado, alobi napesa mwana moke. Nzoka mwana azokola, bakado mpe bandi koya. Eh, Ebube, namemi kado oyo mpo na yo. Ah, bandeko, so ezalaki bato moko boye, banani oyo bisika mosusu yo ya kaka mbala moko mwana mwasi azali na ndako oyo ya kopesa bakado. Bandeko, ndenge bakolando na machete ye mpe alobi merci. Banzambe bapesa yo bafaveur ebele na nyonso osali. Papa, nake na ngai. Ok, likambo te, nandi okende malamu. Ah, bandeko, bamboka boye bien, masolo nyonso esimbaka nango. Memaka mwa likabo na loboko. Nalingi natangisa yo mabina moko oyo eza remarquable, mabina oyo eyebani te. Ah, wani kosala mabina malamu. Bon, oza posa nango, okokende nango, otelemela baoyo nyonso baokende liboso. Eh, lakisa ngai la déesse de la mer. Balobi ye nde sirène oyo abatelaka mai na bango. Azosola na Ebube. Ebube akomi moto ya molimo, akomi na pouvoir ya koyoka, komona mpe ya koyokana na badéesse. Mwana mwasi oyo azokamwisa ngai mpe azobangisa ngai. Baza mokie, kutu naloba baza te oyo baleka bakutana na déesse oyo, bamona sirène oyo mpe babika na nsima. Azolanda mabina bazotangisa ye po compétition eza koya. Bana basi bazobongama mpo na concours ya danse. Yake koyekola epai ya sirène ya mai. Ah, naza se mabina molimo eza mabina moko boye elokaka bato. Abandi koyekola, azoyekola mabina molimo mpo oyo eza mabina ewuti na mokili oyo te, ewuti na mokili ya mai. E, nzoka ezalaki bandoto. Tala makambo alobi. E, oyo eza ndoto. Ah, alobi eza mabina ya Ijaka. Ah, mpo nini kasi balingi bateyanga makambo oyo? Eloko oyo ekomeli yo na ndoto, nazobanga lobi ekoma réalité. Abanda kokutanaka na basirène ya mai. Mokolo yango tolanda epai ebale, epai bapêcheurs, richesse ya mboka. Bandeko, basakanaka na pêche te. Kutu balobi tokocélébrer festival ya bapêcheurs. Baza na mokolo oyo bapesaka mpenza limemia, bapesaka lokumu na bapêcheurs. Bandeko, yoliaka kaka mbisi mikolo nyonso, olamba yango mpe odunda yango na peti nyonso, mais atako mokolo ya bapêcheurs ezalaka te, kanisa quand même bapêcheurs. Mboka Umwaku bayebi na mbula bacélébraka fête ya bapêcheurs. Baza na raison mpo elengi ya mbisi, bandeko, epesameli mboka nyonso te, ebale nyonso mpe te. Bandeko, ebimisaka mbisi. Voilà, ntango wana bapêcheurs bazosepela. Onou, le premier ministre na gouvernement ya mboka, ye moko akei, atelemi, akotala ndenge bapêcheurs bakosepela. Ah, bandeko, tradition ya mboka yango tokota yango te, ezalaka boye. Et voilà, merci toujours Boyebi. Na Bandimbola avec Didier Parfait, sans défaut, sans tache. Mosala kitoko pe ndimama. Ah, bandeko. Film na biso balobi Sirène de Mako. Voilà, tomona pe mokili ya bamai. Nzoka bamai yango etondi ba déesse na ba sirène. Mais kaka pe mai yango ebimisaka mbisi oyo mboka mobimba baliaka. Tolanda. Eza lokola competition. Ba pêcheurs oyo bayaki mokolo yango babeti nage, babeti nage, bapepi, bapepi, babwaki moniama. Alobi boye, bino ba pêcheurs ya mboka Mwaku, ndenge bozomona Nandi oyo bomoni akangi mbisi monene koleka. Oh, anteke Onowu ya mboka oyo Mwaku, na déclarer ke ye nde Nandi azali molongi, champion ya kati ya festival na biso ya ba pêcheurs. Félicitations. Bauti kosala compétition e bango nyonso bakangi bambisi, mais oyo ya monene ye nde agagner. Ah, bandeko, nayebi te soki akangi mboto to mpe liyanga. Est-ce akangi nina to monganza? Tala bana basi balobi bo e mwana moke kaka mbala moko akoti mabina yango ekomi ya ye. Nayebi nanga te, nzoka azalaka mpe moto ya mabina, alors ke Ebube toyebi ye moto ya koyemba. Nzoka abimi, abini mpe kamwisi ngai. E Ebube mwana tala bana basi, ce n'est pas normal. Oyo ezaki ndoki. Mama na nga ayebisaki nga ke mama bota ye azalaka ndoki. Nsima basaleliki ndoki wana mpo baaveugler bato miso. Yango ndeni kasi azokanga biso na miso, tozosala so eloko te, to empêcher ye tosala nyonso. Zela nanu, siko tosala nini, eh? Boloba no baninga, tosala nini? Ngai nalembi nanga mwana yango. Ah, kaka barépétition, tobomi nzoto, tokóma mokolo yango mwana moke agagner. Nakanisi naza na idée. Idée nini? Bango nyonso bayokeli ezuwa, babini, babini, bapoli, Ebube agagner bango. Onowu, omoni awa topesi yo mabele, ezali récompense mpo mwana ya mwasi agagner mabina. Okozwa elanga nyonso oloni, obuki, obateli yango pendant 5 ans. E ntango tokosala mpe festival ya bapêcheurs dans 5 ans, otiki mabele, ozwi milona na yo. Onowu, merci, naza na esengo. Aa hey, yebisa mokonzi asali malamu, nasepeli mpenza. Ah. Alors omoni oyo kobuka awa eza bénéfice ya yo na famille na yo. Ezali bongo banzambe bandimi na victoire mwana na yo apesi yo. Ezalaka boye na tradition, ntango mwana mwasi agagner, famille mobimba bazwi mabele pendant 5 ans. Ah, mwana mwasi oyo, tala, oyebi nde naza awa ko naza mal à l'aise, eh? Makanisa koboma Ebube, naboyi yangango. Tokosala susu nini? E nalobi ya pardon, boloba na bino na nde bolingi, mais makanisa koboma ye, nakanisi namoni eza mabe. Toluka idée mosusu, eh? Comme ça tozoka solution, tolongole na nzela. Bon, d'accord, to récupérer, tobeta beta eti na suka. Tala bandeko, bokanisa bien e tokanga ye, tobeta ye, topanza elongi, eh? Ti tobuki ye maboko, makolo na nyonso. Eh, wana kutu nalobi bosalaka kutu bakalikila bien te. Yango ye kutu mwana moke boye, ata kutu moko na biso akobeta nde motu te. Sikoyo tobikisa ye, tokobikisa te, tokosambasamba ye. Basali likopa, batelemeli Ebube. Ebube ya bato a awa gagner bino na mabina. Lisumu nini amemi na kati ya mboka awa na wenze? O oh, azwi succès, bana basi, bamama bazobeta lisolo. E tala mwana yango yeyo. Ah, kindoki ya bafamille na bango ezomoloba agagner mabina kaka ye mwana lelo lelo agagner, abimi championne. Bato azuwa mpe bazangi te. Ebube, yaka, yaka, yaka osomba awa. Ebube, yaka, kwanga yango oyo, yaka, yaka somba mbala masango mpe yango oyo. Akendaka wenze, mais bandeko, succès akomi nango ya je te. Ebube ye nde championne. Tala ya bien yango, okosepela nango mpenza. Akende wenze, nani ayebi lisolo na ye te? Et voilà bandeko, Sirène ya Mako, film na biso. Akendaki na wenze, moto nyonso atalaka, basongisongi mpe bazangi te. Ebube, yaka sombelanga ko, yaka te, biloko ya bien ya sika yango oyo te, yaka somba. Tala, ozoluka lelo nga nasombela yo. Na ntango wana yo na baninga na yo bokanisi bokokanga ngai, boyokana, bobetabeta nga, bopanza nga elongi, bobukanga makolo. Nini? Nayebi makanisi na bino nyonso, kasi tika nalobela yo. Bino jamais bokolonga ngai. Kebisa baninga na yo, bozala mosika na ngai, na nzela na ngai te, sinon mbanu. Eh, bandeko azalaka mpe ndoki ya eh, bandeko nazobanga na ndima. Ayebi na makanisi ya bana basi oyo bakaneli ye. Tala, bomoni maloba oyo alobeli nga, nzoka ayebi makanisi na biso ke tolingi tobeta ye. C'est pas possible. Nani alobeli ye makanisi na biso? Eh, nalobelaki bino awa, nalobaki bien ke kindoki ya famille na bango ekomosala. Nani alobeli ye? Mais ayebi yango ndenge nini? Makambo oyo mpo tolukela yango solution. Nabondeli bino pardon, totika ebuba yango pamba, eh? Tobosana ye, totika kaka baprojet yango. Nazobanga na ngai, nalingi na makambo te. O Obi, Obi, ozoloba boye pwani? Esengeli tokontinue na projet oyo. Moto akokanga biso makanisi oyo aza te. E nakota yango te, pardon. E nalingi na makambo te. Tala bamasta awa, eza likambo tondima te. Bendele ekweya, medaille ekokweya te. Tokóma nde pembeni lokola moninga. Soki tokomi baninga, tokozwa ye mpe pete wana. Sikoyo tofrappe. Eh, idée yango eza bien. Wana kutu bozobosana, tolekisa batango na biso pamba. Totelemela nanu makambo oyo, tobanda na projet liboso. Plan na biso ezaki tobetabeta ye nanu, moto akampeshe biso aza te. Eh, eh, malembe Kiru, tala, okita omata, biso tokozala nanu baninga ya Ebube. Na kati wana nde tozwa ye. Nalobi ya te, tobanda kofrappe ye, nsima tokotalaki camarade. Ebube ngo botika, tozalaka mpe deja baninga o. Ebube anga azalaka mwana mboka ti. Après tout, Obi, nini yango boye ko? Te, nalingi na makambo te, pardon, botika na kimia, pardon. Bandeko, baprojet nzoki eza kote oyo. Ei bandeko, toyoka sangwa mawa te. Ebube, tala, olimbisa biso, pardon. Toyebi biso nyonso awa kosengo pardon na makambo nyonso tokanisaki tosala yo. Limbisa biso, pardon mpenza. Tala, soli nafukama, tala nafukami, tala, tokobandela su te, pardon, limbisa biso. Baye mpe bango nyonso lokola bana malamu, baye kobondela ye, ye mpe alimbisa bango. Bon, omoni kaka nyonso wana parce que zuwa esalaki biso, topolaki na mabina. Ok, likambo te. Nayoki bino nyonso. Bon, na oyo bolobi nayoki, ça va, nandimi, nalimbisi bino, merci. Ebube, pardon, tolekasi tozala baningano mpenza ya solo. Jamais tobondisa yo te, tosala mabe te, tosala eloko mabe te, pardon, tozala baninga na yo. Bandeko misusu babendani, misusu baye te, alors ke nyonso oyo ezaka bamayele bazobombama, babimisi komba kikamaradi na bapardon. Ntango kaka tokobosana, makambo mosusu ekobanda. Keba. Bon, ça va, Ebube. Yango tolingi totuna yo, yebisa biso, ozoganye kaka nyonso na vie na yo, succès na yo sikoyo ozwa yango ndenge nini? O pesa biso ata basecret ko. Soki nalobeli bino, bosepela na ndenge nakosala, n'est-ce pas? Nakoloba mpe. Ok, nakolobela bino basecret na nga. Masolo ekomoleka, keba. Bayaka na elongi ya koseka, me babombi makanisi mosusu na mitema. Na butu makasi mokolo yango landa. Nani wana? Azobanga butu te. Après tomboka mpe kulu nazalaka na ye te. Nkiru, mwana ngai, me nazolukaluka yo boye. Sikoyo ofandi vraiment awa yo moko, mawa kaka boye butu makasi. Mama, nasepeli na nga te. Asepela te na nini? Oza na esengo te mpo wani? Nazo comprendre te makambo esalama awa. Moto nyonso asepelaka na ebube, moto alingaka nga te, moto asepelaka na nga te. Eh? Na befort nazosala, moto azosepela na nga te. Awa kaka oleka na balabala, ebube, ebube, bato nyonso kaka ye, ngai ata moto te. Likambo te mwana ngai. Hmm? Nakosala eloko moko mpo na yo. Nakosola na papa na bino ntango akozonga. Yango kaka okoloba na nga? Eh mama. Yo na papa bolukela nga solution suka o. Tala, nalingi te nga ba ignorer nga na mboka oyo ndeti nazalaka na nga te. Ti wapi? Eh, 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 yoka te eh, Kiru, yoka te esili eh, eh, Nzambe na nga succès baninga koto esali zuwa. Papa akoya, ntango akoya tosola na ye. Eh, kobanga te eh? Eh, eh, eh. Nzoka eswaka boye. Yaka tokota kati, tokota ko eh, mwana yaka yaka. Bandeko nazobanga mitema oyo ya zuwa lobi ekosala likama to ekozongisa mabe. Ah, ebube mwana moke na bangenge na ye. Et voilà tozela deuxième partie ya film na biso. Suite ya makambo tokoyeba bandeko nini kaka bana basi nyonso bakotelemela ebube. À suivre prochainement, gardez rendez-vous bandeko to continuer histoire.